na biso ya Pierre Végété bisika nyonso bozali na pesi bino mbote Nzambe apambola bino mpona mikolo oyo tozali mikolo ebele tozomonana te tozosala pe te nayebi ke distraction ekoteli bato nyonso makambo mingi vraiment baoyo koto na koto oyo moyen koloba eza te me Nzambe apambola bino nyonso baoyo balingaka kotala biso lokola mama Hortense femme sage bâtie sa maison bisika ozali Nzambe apambola yo na Londres mama Chantal ya mapapa Richard Kabasele na Darmak napesi bino mbote mingi Nzambe apambola bino mikolo nyonso ya bomoi na bino na baoyo balingaka ngai na baoyo balingaka ngai te napesi bino nyonso mbote mingi lelo toza biso ndenge tomesana koloba na makambo ya bandako oyo ezalaka mingi kokoso ya papa na mama nazanga moko te naza na mama Odette oyo bino nyonso boyebi oyo tosololaka na ye tokotanga na bandako na bino mpona kobongisa nyonso wana koluka kaka ndako na biso ezala malamu nazopesa ye mbote. Bonjour Maman José, bonjour na balandi nyonso ya Pierre Végété nalingaka te sukana te nanga toloba qui est devenue la principale de l'âme po bomona ete mbulo bakolandalanda na bango bilandalanda mais la principale ekozala nde biso po biso nde toza na baémission ya solo mpe toza na bateme ya solo vraiment na bino nyonso je vous aime beaucoup. Bonjour. Lisolo wa mama Odette kaka ndenge tosololaka tolingaka tokabolaka na bandako ya bantu mingi ya bapapa na mama baoyo bakisana koswana makambo na bango ya ndako balingaka kaka memepa bato eyo oyebisi songolo ye okutu wana nde azalaka mpenza kosunga biso na baide oyebi motema na ye te oyebi ndenge azali te lisolo oyo nayebi ke kosunga bato ebele ezalaki na couple moko mama Odette bavandi bango mibale me bavandi na evandeli moko ya mabe papa na mama bazali koswana mikolo nyonso mpe kobunda me ntango bazali kobunda mama aza kokimela na ndako ya vasin na ye moko ndenge bazalaki koyokana na ndenge bavandeli wana koya apesi papa conseil ezalaka te mwasi aza boye na boye papa ayokeli ye mama azongi na ndako ekomaki lokola mwa habitude moko boye chaque fois babundi baswani papa wana ayaka kaka ayekoka boye ekomi na makambo mosusu ya katikati ya ndako na bango papa wana ifo ayeba yango po akabola yango omesani wana ntango elekaki akomaki lokolaka camarade soki asali likambo papa kingani omoni papa wana ye ata esika boye na boye akomisi ye lokola papa na bango ya molimo lokola paster me azalaki kaka motu kaka na kokabola wana papa akomi kolinga mama wana papa akomi kolipota litoi na mama wana yo oza mwasi kitoko mpona nini olingi papa oyo papa oyo azomela masano nga yebi importance ya mwasi te azobeta yo azotika yo motakala liboso ya bana olinga ye te ngai kuto nalukaka basi ya boye lokola yo namonaka yango te nalukaka basi ya boye namonaka bango te oza mwasi moko bien nzoto na yo eza bien okotika bazobeta yo bazosambwisa yo balangi bamama balingaka biloko wana mama nyonso oyo alingaka balobela ye ozala kitoko oza na nzoto ya bien mama komi komesana koyoka papa wana oyo azalaki kokabola bango oyo azalaki kopesa bango baconseil mwa moke mama komi kobima na papa wana mobali na ye ayebi te na kobima wana mokolo mosusu bavandi kaka boye bitumba ebandi mama akomaki te ti makasi ntango bakomi koswana na koswana wana na papa wana babandi kobunda na kobunda wana mama akimeli lisusu kaka na ndako oyo akimelaka wana nzoka papa azalaki na kati ya chambre mama nde abimaki na bana ye mpe ayebaki te na kokota directement na chambre wana papa asa longola ebilamba azalaki na cycliste akei komikaba papa amoni ye ayambi ye kaka na ndako ya mwasi na ye wana babandi bolingo na bango oyo akimaki akei kobatama nzoka akei komipesa na bolingo na ye ya quartier papa pe ntango aye po akota na chambre wana aboyaki ayoki somo na chambre ya bato azongi
ntango azongi asokoli alati bato bapekisi asimbi nzela akei mosala ntango akei mosala mwana na ye ya mwasi atikali alobi nake kobenga mama nayebisa ye ke papa akei oya ya na ndako mwana afungula rideau boye bandako na biso ezalaka chambre na baporte te mwa rideau batie boye bien afungula boye akuti mama na ye na papa oyo azalaki kokabola bango na ndako bazobeta nzambo mwana azongisi rideau mbangu akimi bango batikali na mwaso mwana mama ye kobima bani nini yango ozobenga papa na yo ake mwana atali kaka mama na ye boye bayomiso aye koyebisa papa na ye ayebisi papa na ye alobi papa nakenda kotala mama nakuti mama na papa kingandi na chambre bango nyonso bazalaki pango bameki kotuna mama papa alobi te nga moko na banda kotala likambo eza ya solo o te eza ya lokuta papa na kolandisa ye komonaka ya solo vaze na ngai oyo akomi kotambola na mwasi na ngai papa moni bongo alingi asala vengeance na mwasi ya vaze akei mpe kolanda ye tala mobali na yo azotambola na mwasi na ngai boye na boye waya nalobi te ngai nakoki kosala wana te mobali na ngai abali ngai mwasi na yo nde mwasi ya mabe ye nda yaka na bitumba longwe epai na yo aye kokota na ndako na ngai me naza sire teke mobali na ngai akokobima na ye nani alobi likambo wana bandeko balandi likambo ebendani ekomaki monene mama wana ti lelo aza na maboko ya papa wana oyo azali kokabola litolo nyonso wana mama Odette mpona kolakisaki bapapa place wana papa azali mabe oto mama nde azali mabe na ka wana bandeko batali tolandi biso nyonso lisolo mama José na beti eza na baleson ebele plusieurs facettes tokotire baleson ebele ya liboso eloko na oyebisana bakuple ntango bobalani soki likambo ezali entre bino bogardaka ngonde mama José na kati ya bino kati na ndako na bino nyonso bozaka likambo ebimi oke boyebisi voisin likambo ebimi okoyebisi nyoko conseil oyo azopesa wana oyebi intere nini te azopesa okokoloba yakimeli epa moninga na mwa mwasi nga na mama José mobali oyo nyokolobo ezalaka te kima na yo zonge epa na bino kaka yo bimi lelo lobinga odete na zomona omoni moto ezaka akomplike yo ozapa me mama mpe akimaka na mabe te omoni ata biso soki babeti yo mpe makasi okoki kokima okeike kobata ngi kolobeke ntango akindi yo papa wana ifo kaka olinga mwasi ya moninga wakimaki na ndako na yo me yo obetaka mwasi yo papa oyo yo obetaka mwasi obetelaki fotina moto olikimaka nyonso wana mwasi bakoki kobeta ye soki akokorige mama Odette ezake soki babeti mwasi ifo yo osakende osala ekoko mpo babeti yo non mama José mwasi aza mwana mwasi aza moto aza responsable aza mature aza adulte ovandisi ye na se bosololi comme deux personnes adultes obanda obetaka ye po ayoka aza mwana na ngai mama na kati nayokaka mwasi moko azoloba ngai soki babeti ngai te nayokaka kente aza nalingaka mpe na bolingo babeta ngai aza nyama mwasi wana bolibisanga aza mayele te ozokoza moto ozoreflechir ozoyoka pourkui okolingaka babetaka oyokenga libala tokendeki ringi ya box mobali ya bana soki olingaka babetaka okimaka te so bitumba ebami zala wana mpo olingaka babeta okima te sikoy okoma okendekimilopavoisin seke ozalaki deja na baintention ya mabe ti okimaka epa voisin oyebi deja likambo ozokesala yo nde ozokende kokweyisa voisin mpo na nga mwasi nde akweyisi voisin voisin abandai mwasi wana te makambo akokimela na ndako ya bato ebandaki kitema tozomona tata bamama na biso bazalaki kokima soki omonike papa aza na mwa ya papa mbeli ata mwa molangi na ye akokosalela nga mabe nakoki kokima omoni bapapa mosusu azobeta ndako mwana ongolima te okota ya chambre abana bachambre toza kozala chambre sala bato baza na ndako minene te papa mosusu alandaka mwasi ti place nyonso
alongole bilamba atike mutakala mutu pe ko kima alolenge ke na ke wana ngai nazo ko ke papa wana azali mama wana nde azali mabe poko kima oyo za ko kima za ko kima ya mabe et puis na benga ko kimi mutu moko ko ki bobandi ko sala ropo na ndako ya moninga moninga azate bobandi ko beta nzango directement moninga azalaki na pose ya eloko Mama José Nzango wana vai banda basolola kanada basi ba ya baba lelo na kolela papa wana yambi yo mwa câlin a consoler mama kanga muteli lobi oye atie yosu na tolo na eke ne place bolingo malembe bando botama omoni ke faute eza ya yo oyo betaka mwasi soki ozalaka asali mabe otieli na se osololi na ye neti moto mwasi aokile pa voisin te mwasi akozwa tendresse wana azokende ozwi pa voisin te c'est parce que oza brutal oza méchant kuna nga nazozwa na nga tendresse wana nde place mwasi aokende omoni ke ye mwasi wana nde azalaki ya papa wana omwasi mosusu oyo ya voisin wana papa wana ke ye mpe mpo abelisela ye libala wana omoni wana resiste aboyi mwasi ya voisin mama José akoréagir neti ngai oyo babetaka te nga naa na pasi mais soki na olela na nga nayebi ke kuna bapalusaka mai ya miso na nga naokende olela kuna ye mwasi ya voisin alelaka te avai na ye na mobali na ye kala alors soki mobali mosusu aye kopropose likambo ya bana ifo boye menga oyo naza victime nakobima nakondi mwasi oyo mobali abetaka nalelaka lelo obeti oyimilie nga olongoli nga bilamba nakimi kuna nakuti mobali moko boye na tendresse na ye na soki nini akonsole nga 2 jours 3 jours obeti nga susu quelle que soit la raison oyo obetelaka mais yo obetaka nga ye nde akonsolaka mama José mama peut-être consolation ya mobali ya bato ezalaka yo tango yo ndenge mobali ya bato mobali na yo tango yo nde mobali na nga nde ozala na nga yoza koyimilie wana akoma mais yo nde oza koyimilie nga yo nde okusenga libanda yo nde okusenga soki mobali eza wana fo akoma il faut mwasi à se sentir en sécurité, mwasi à se sentir aimé par son mari. Ozomona na ba geste ya ba tendresse ba ezaki lelo mbata lobi mbata ezani. Alors que kuna na kendeke na bi ke tina ye na zolela ayambi au début na kei sans intention à comprendre. Peut-être payer que mutua ba ayambaki nga sans intention que ayambi nga na koma mwasi. Mais comme pekaka mutema ngo eza nango peka ya ndenge ezalaka wana bayebi koexplike yango te oleli lelo oleli lobo mpe ekobota oyo efali pa ebota nga na bifuti ebandi nano na papa wana donc ngai nazokondane nde bapapa oyo babetaka basi wana vraiment nazotewana mwasi c'est vrai asali mabe mais cause ya mabe na ye eza bosenzi ya mobali mobali azobeta mwasi aza mobali te nayebi ke maloba oyo mama odeta eza motu po ebandaki yo mobali chaque fois kobeta mwasi kobela ye babeti tomona bamosusu na kofinga ya mabe afingi na mama na yo okoki kolongola mwasi na yo bilanga eza mpenza ezalaka te metelema mama motema ekoki kosuka na bapapa oyo mpe baza mabe oyebi ke mwasi oyo aza mwasi ya moninga mpona nini olingi ozwa ye azala likango na yo ntango yo oza na mwasi nabi eske papa nazelaki mwasi wa eza mpe mabe yo uti epai na yo na kilote na ere okotaki na chambre okuti papa pardon oza wa sokola obimi mpe po bakomaki mwasi na mobali mpo ozalaki na intention wana moko mama po soki obimi moto bato aza na ndako na ye abengi yo te alali na mbeki yo uti epai na yo mobali wa abeti oye wana okuti yo nde oye ndenge okuteli yo soki okutaki na position ya malamu papa pardon nimbango na nzoto mpo mobali na ye akotaki na chambre ayebeki eza chambre yo okoti
tindenge kutengo si tu étais sage comme atikalaki nga na bimwasi wana mpe azali na baintention tokomi na suka na émission oyo ezalaki mwa lisolo moko mpona kokokisa ma oyo na bato oyo bazalaka na makambo oyo ya mabe eza mabe kosala lisusu meme na mobali oyo ezali mabe libala vraimen ezaelako eloko libala basakanaka nango te yo mama okozala tapoto oyo eza bien te nayebi ke baoyo bakozala na mwa conseil bakoki kopesa ke mwasi wana nde alingaki papa wana moto papa wana nde alingi erreur mpenza ngai namoni ke papa nde asali mabe apesi bambozo mama toza kozala ngai na okomisa c'est vrai nalobi te ke mama asali malamu me ngai nazokondane na papa papa nde aza likondi oyo esimbi famille nde toza na samoyo omoi so totie parasoleil oyo esimbi wana soki ekatani nyonso etre likolo wana mama José papa nde abukanaki papa ifala atikala asimbi ndako quel que soit le problème na mwasi no na ndako papa kobeta wana eza makambo ya makala ata kalango ezalaki kaka mabe tofandisa aza mwasi na yo aza monene bosolola na ndenge abie tika makambo akobetaka wana eza malamu te yo nde opuse mwasi na yo akende komettre erreur oyo akomettre eza erreur eza volonté napesi bino mbote ndenge tomesani tosololaka nzambe apambola mabota na bino tozala na baexemple na malamu totika distraction mingi ekoti na bafaye na biso na makambo oyo ezoleka na Kongo awa ekotisi badistraction mingi bamosusu bazobetana bamosusu bakomi na bilemi mwasi na mobali kolongola mobali bilamba kozala boye okende boye totika distraction wana tozwa vraiment nzambe na bomoi na biso tozala na nzela ya solo tozonga na makolo ya Jésus Christ nayebi ke nzambe ya kosunga moko na moko lelo tosuki awa na maloba koke nzambe apambola bino ya mabe bolongola ya malamu bosimba yango po biso nyonso toza bana nzambe ciao